Bonjour la famille. Botali extrait ya répétition ya Fali. Fali ba pesi ye kanda. Baza ko filme ye, aza ko yemba ba orgam. Au lieu à répéter bien, exprimer zala ki déjà ko beta. Mais ye a koti bi kote la. A koti na ba orgam ba fausse note pezo beta makuna pamba pamba. Fali a siliki. Bo pesa nga chance na kene na repetition ya Fali pour pa bande ko nga bo pesa nga chance na kene na repetition ya Fali to repeter na efara fara na pesa moi leçon parce que nga na lobaka na bombaka na nga ite neti batu misusu ngai na za capable ko yemba ko leka Fali po na nga na ko yemba bie ko leka Fali ko na ko yemba bie ta la place za ko kota orgam azo kota neka bi kote la akoti pe orgam ba filmer ye ba chepe na ba YouTube. Azo silika pe lisusu. Bape siye kanda ya pamba. Ye olie, olie mtu wazako beta estrima asilika. Ye mtu wazako silika. Ye mtu wakoti na ba organ. Bani ku miziki na bisu. Miziki komi pasi. Miziki komi pasi. Ngana komi kosenga sika fara fara. Paske batu ebele. Ezana batu ya Fali. O bazako. Tuju bazako telema. Kulobaki. Faire a beti biente, bazako chola toujours conseil à faire. Ngana je na discovier pas parce que mutu na mutu na point de vue na ye. Mais bino ba obozolo ba ke faire, fali aza danger. To pesa bango na nu chance ba kutana. To sangisa mbongo, to sangisa mbongo, to tia. Fali na faire ba mata podium moko to total aska. Mutu na mutu force na ye. Ata soki balobi batu ya ba, mutu na mutu wata na ba esrimantiste na ye. Tebazwa ba esrimantiste ya libanda ba netre. Fere aya na ba mizisye na ye. Falipe aya na ba mizisye na ye. Rize ya gola ye moko akosili sa makambo ya kubeta bango tu kao. Bango tu kao. Wana ba verite ya solo. Fere na ebite toti ya nanu mbongo. Paske bino batu ya falibo za munoko. To pesa nanu, to tia nanu mbongo, to bakota nanu makambu, na podium kaka eza la live, to pesa bango, so nani ako yemba bien, makambu ako yemba kaka te, nani ako korali ya nani kozala bien, eza la pebi loko ya improvisation, totali korali, e yembe li ya batu, e bete li ya bestrima ya batu, na ebite so, nandimite so kiboko yoka kasu miziki ya Fali. Parce que so ki bomoni répétition balongoli autotune akomi biyembe la zo kende ba organ azo yem azo ibate so kazo yemba makambo nini oyo nde musicien ya plus de 20 ans ya carrière musicien ya 20 ans ya carrière ba autotune elemba makambo ya live boy elemba donc Fali na ebite so ki aza musicien ya ndenge nini. Alors, ngana za ko loba makambo na moni na réseaux sociaux na za ko finga ete, je me pose la question, est-ce que oyo ne musicien penda batu balobela ke aza musicien? Question, question mark. Sika soki ba fan ba ye na concert ya Fali, c'est nécessaire, c'est na comprendre pourquoi ba lingaka ko yemba, po ba lingaka ko salisa. Fali, bazo salisa e po Fali azo ko kate, il faut bango ba yemba. Na place na ye, parce que ye moko azo kokate, il faut batu ba sali sa ye ba pesa ye force, ba tia ye poa ayemba. Et puis ba album nyoso ya Fali oye bo, esimbaka, eza ba album mo ba pesa ka ye poa, ba tinda ka ye, ba sali sa ka ye, ba zako tindi ka ye, ye moko au kukama kambute. Ye moko au kukama kambute. Joke, na meni choyo, se bo kesi ka ipa ya feri, oye bino bo zako chola. Fero boza ko linga ko lobela mabe selon nga je peux me poser je peux me tromper mais batu na ye soki bake na concert bazo kende pona koyoka musicien za koyemba na sans na sans ya koyoka pe wana baza koyekola ndenge bayembaka parce que fere gola ndenge azo ko changer ba voix na ye azo ya na kiemenea a changer madilu azongi soki nini aza ko changer ba voix bazo ken ba octave pamba pamba na nzembo moko na espace ya ba 30 secondes sika yo ata soki olinga ka musique ya fere okoyemba ye ndenge nini parce que aza multi talenté ndenge aza ko mema nzembo azo yemba ngona ba donc na ba façon moko bo ko prendre te me Fali
ndenge ayembela ka nzembo na ye mutu nyoso akoyemba na mwana senka akoyemba nzembo yango bolubozolo bake batu bayemba ka mba nzembo ya falimu wi bakoyemba parce que za ba nzembo moko facile et puis aza koyemba ngona kavua moko boye ya mutu nyoso akoyemba me côté faire po yemba nzembo na epe okoyemba nayo oyebi nzembo mesomo bandiko ba boyemba ngo ba cheba gitare wana okobeta mabaku parce que aza koyemba na ba dimension mususu différence yango wana botika ba vantir soki bomoni ke bozo continue koloba ke fali soki nini soki nini soki nini bandeko na mukuse tochi ya mbongo competition ya fali na feri total anani aliki muninga parce que oyo deja tozomona tomoni na réseaux sociaux tomoni na ba concert mutu nyoso alobi pe azoloba ke Fere ayembi bien makasi badok orchestration na ezalaki na niveau ya likolo chorale na ye ezalaki bien akutrema na ye ezalaki bien banzembu na ye nyoso ezalaki bien programé sika ba moi eloko oyo ba banani oyo ba fair play ya fali oba linga bazaka wana pona ko kuba flatter ko flatter kaka fali bazako ya na ba analyse moko eza ya kotele mate baza koya na kokosa opinion comme lelo to comme na journée to comme na ba moment oyo ya libération moment ya vérité et c'est bimi déjà mutu nyoso ozala wario mutu nyoso bayebike fere ayembaki concert na ye esimbaki makasi agitation ezalaki te malgré ba attaque agitation ezalaki te malgré ba menace ya ba musicien na ye agitation ezalaki te ayaki na ye koyemba malgré soki nini atikalaki serein atikalaki focalisé na concert atikali na ba objectif ya concert na ye tina suka c'est ça un grand musicien mais muto boza kolobela fali oyo ngana benga ke moitié faire partie ya particulier moko ya faire soki botali ba concert na ye azalaki agité mutu déjà baza na place ya kobeta aza na ba militaire baza ko kengela ye mais ba za banene azalaki agité na podium et puis ce botali makambu ya fali nyoso zalaki danse zalaki basé na danse mais ma concert à faire gole za basé na nini na koyemba c'est ça la différence il ne faut pas que ça la makambu kaka parce que boli ko sepelisa a bozolo baba n'importe quoi faire est venu botali makambu na nyoso c'est chanter mais pendant que fali botala ba concert na ba ta o yaza ko lakisa nyoso lakisi na ba réseaux sociaux eza ba danse kaka c'est différence ya danse na chant danseur et chanteur musicien et amateur tozomona yango kaka moi je ne fais pas la vidéo ici pour na ko dénigrer fali mais je ne fais que vous relater ba réalité bo moni ndenge aza ko soanisa ba chanteur na ye lobe aza ko soanisa ba fan na ye donc ya ko muta ko soana azo soanisa kaka bato mais en tout cas vidéo nanga oyo kozala molaite na ngai kaka na tia ba point mike si kosena ba bato makambo za koleka na réseaux sociaux tout en espérant que les 15 juin oyo eza koya na Adidas na nini na arena ya Suisse ba Gaulois bo kweisa medaille te parce que ba Gaulois bozaka na tendance ya kolemba mbangu na ebite soki toza na ba Congolais ba africain et belé na Suisse en tout cas ce boza kuna déjà bosa la mobilisation ba nigérien ba camerounais ba ivoirien bazana na Suisse kuna na ba bazana na France za makali kambu ya train boke bo soutenir cause na bino bo soutenir a leader na bino boke exact fête ya musique rumba izongi na kuna nini na actualité makambu falia memaki ezalaki danse mais lelo fête ake na ku musique eza des choses différentes alors na concert oyo kobeta na Suisse tout en espérant que ba Gaulois oyo baza na posa ya ko soutenir faire ba kozala kuna j'espère que bino tout bo kozala déjà mobilisé ba vente ya ba billets eza a ligne bo kende ko somba ba billets bo faire plaisir na faire gole kozala pe premier artiste congolais kobeta na arena wana ce qui n'est pas facile kotala ki faire azako ya na makambo ya sika
makambo ya sika ba qualité pe ya ba makambo za ko sala bozomona déjà eza ba qualité moko vraiment ya ko apprécier ba qualité moko professionnel yango naza ko sou ko naza ko signaler bino kaka na ndenge ya mabete bokene kosomba ba billet bokene pe ko yemba banzembu ya dynastie banzembu ya boîte noire banzembu ya ya nini ninyo yo album na liboso kombe kiminga kutu ni sans interdit bokende botoki bo somba ba biye bokende kubina bokende koyoka musique ya bien ngamta bino Gilmas en tout cas tokutani très prochainement na kati emission toujours ya chronique du net TV.